Mais na ye mpe na frappe. Oui, na frappe. Ah, bonga asala baje. Vela deza wana. Eh? Vela di. Na banzonzing so olingi olobela, lobela vie de loin, lobela kulutu Charlie eyule koma na Chiluba chingalwa batatwa lwako jimema chingalwa letela mukaje wo lwako jimema. Bato bengana na ndako, basinanaki mwana le fufu na ngai fona kende koyeba lebula likolo to ya se potermusi ekotaka deboule. Boy, just. Potermusi ekotaka deboule, bula likolo babenga yango fond de démarrage. Fond de risque ezalaka na se. Bana kina kolongola mpe démarrage, atie mopanzi, abeti de risque, azongisolo démarrage. Bonjour chers internautes, je suis Rézi Makengo, je suis content de vous savoir très nombreux de suivre cette belle chaîne Concept Out Show. Hein. Abonnez-vous massivement lelo, hein, ezero yinda ma debout debout kanesalaka. Ah, toana machuangele. Kizubanata. Pofo ene. Moke moke na ngola Nzambe neti na film, mais toza vraiment. Kizubanata, oyebi ke yo obeti plan moko matanga mama Shako, futa lobela yango. Kizubanata, qu'est-ce qui se passe? Yo oye matanga mama Shako, ozwi obwaki mbongo bisi bitumba. Te, me bayaki bazolanda. Respect, respect, respect ya mama Shako ya te. Te, tozwa kolela mama, tokunisa nde omoni dès que komi iso toloka baicône déjà, parce que les premiers comédiens congolais oyo abeta mpena disque ya comédie ya ba 23 minutes 23 secondes oyo ebimisa akizuba na tala bamboka oyo esala na mboka momba te na baétranger bayebanga mponga bato ya piraterie basomba bamapangu, bamituka na œuvre ya kizuba oyo ebimisa baélève bokunza mpela yo profe babare bafilma Yesu. Donc oyo nga asala eza oyo presque ebele bakosala te. Mais na kamwa lelo na Congo bakoma comparer biso na bato ya théâtre. Non, il y a des humoristes. Moi, j'ai fait le one man show souvent. Nzonzingi nakotisi kala te, bakoma kobenga par rapport kaka ya show, mais na ye mpe na frappe. Oui, na frappe. Ah, bonga asala baje. Vela deza wana. Eh? Vela di. Na banzonzing so olingi olobela, lobela vie de loin, lobela kulutu Charlie, ye ne papa akanga makambo ya banzonzingi. Yo rejoindre bango sikoyo, tala sikoyo ve vie de loin ve na yo vie de loin aza wana sikoyo, yo sikoyo machuangele oaffronte ve. Na affronte vie te. Vie alobaka aza première fan club na nga, ndenge nga mpe nanga première fan club ya vie de loin, mais baoyo tu batikali na poule na ngai so biki. Eza idéologie, idole plutôt. Idéologie na nga? Idole no ya nani? Charlotte. Ngai idéologie na ngai ya Charlotte. Ende. Charlotte alobaka te mpo bato baseka, mais otali kaka oseki, eya lokola baelongi bakizubana te, koma lokola lisuma, otali kaka boye mpe. Sikoyo bato batala yo. PDG Das Milan, mon vieux, on est ensemble, abonnez-vous massivement. Awa ndi makambo. PDG omonanga elongi lokola poshe ya muyaka akiti sikoyo na Mariano na moshashino na luketo. Oyebisa émission bambawa sikoyo, olobi nini ke yo osekisaka komona boye, yo landa Charlotte, c'est-à-dire yo moto mpena Charlotte. Donc so otali kaka boseki, sikoyo bato balanda oyo kizubanata. Te, mais neti otali marque ya bastyle oyo biso osalaka, eyele bo marque ya bastyle oyo biso osalaka, so otali lelo eza te, ezala basérie ya bavedanga, bave mangobo, baspectacle en live. Non ke action coupée te, affrontement. Même ti tosala émission, ti tosala émission obike na ka urgence, bato obengana na ndako, basinanaki mwana le fufu na ngai fona kende koyeba lebula likolo to ya se potermusi ekotaka deboule. Boy, just. Potermusi ekotaka deboule, bula likolo babenga yango fond de démarrage. Fond de risque ezalaka na se. Bana kina kolongola mpe démarrage, atie mopanzi, abeti de risque, azongisolo démarrage. Kasi Kongo te, mboka elengi. Nga parmi bato bakoloba baza apte na mambo ya couvre-feu, eza mbwa na nga. Mbwa na nga lopango aza apte milu. Soki kaka tokomi 22 heures, oganga esu te couvre-feu. Ata moni moyibi, oganga te couvre-feu. Mbwa azo se respecter. Na mbwa koti couvre-feu. Ye pa motu te. Oyebi ke yo na Faci pomea nini, président na biso ya bien bongo Faci, yo beti bao moko bo awa soki eyule ebao po eza nini? Toloba clair, au moins depuis ntango Kasabu bazalaka na bokonzi, na bafrontière, na banzela okutana presque eza basoda bakongo. Oyebi na frontière bosoda telemi so nge pwiza yani kebela betu bila maposo mutu bama kubendanga carte na nge obimisi opesi. Mobutu aye koya ya Mobutu ezalaka mwa brutal taka bangala na frontière ka yo yaka mama na yo mbata ko yaka yo zonga kuna yo wapi mokanda na yo brutal. Toye na baswahili ntango président, ex président Kabila Faci, Kabila Kabange, rais Chekevara, mobala mama Olive Lembe, famille ya mbongo, bamillionnaire, bato bakufa, bato ya mbongo tili fobo. Soki ozwi na ntango na baeza baswahili okomi na acha kuya mila moïse miye patoka bango mazembe trésor putu ye biso oyebi kiswahili, ozongisaka lwalwa batiki yo, ocomprendre. Mais lelo siko Faci aza na makambo. Lelo gouvernement ebimi. Ntango Faci osisa abasaka bachi liboso ya bacommune nyonso: Chilemba, Chimatete, Chinjili, Chingabwa, Chimikau, Chirutu, Mokali, Chibibwa, Chimakampani, Chigombe. Te parole ekomi na Chiluba, eyule ekomi na Chiluba. Même ye zwa eboma ye so ozwi. Eyule koma na Chiluba, chingalwa batatwa lwako jimema, chingalwa lekela mukaje wo lwako jimema. Bakada basoda mona mna général atelemi mpena boye, basoda plein mna angata malu bru odikulanga nkwetu wakupindi eu kra kra kra. Mais soki oyoki lekela wakumpalampala wana, munduki na Chiluba, kima, kumpala ebomaka, keba, ocomprendre. Lelo libe bakute komi na Chiluba mna lwako baraji mwanani ye tika peye évolue. Nga na sportif wuta na G de 6, nayebi makambo na oloba. Nga se wuta na G de 6, na champion liboso na commune ya Lemba, atombola lipa 400 na mwamba. Nga bato bakangama mokolo yango, alipa 400 na mwamba, peseka lipa libondo yango na babengaka muscle, mpo muscle ya mosuni te, muscle ya misisa na mikuwa, babengaka muscle. Je suis l'homme musclé. Mbwengi euta expression wana. Abomaka ngai. Mais lelo namoni accident moko, pardon, 207 ya mutuka te. Biso toya toti morgue ya makolo tunanga vitesse, tozali ngai na mwasi Nzambe Glodi ndenge lomata na kati ya mutuka yaya, vitesse 207 double. Biso nayokaka accident, mais lelo namoni vitesse. Ah, tokóma kaka na 16e, nayoka accident na vitesse wana 207 longwe na Prince, chauffeur aparke mopanzi, baclient bakiti, continue tiango, bato bagangi ye ati ezalaka accident wana, mama na accident. Babata stratégie ti lelo na mati moto, moto aleka libumu, akosela moto. Ngai na okaka moke moke, pin pin, nzoka nde avant pi eya na klaxon mosusu oyebima, omélange de klaxon, pin pin pipili pin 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 pin, moto edei na trois mabulu mpena, pin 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 pin, moto ekati mundela, moto agangi: "Attention, attention, le propriétaire de cette moto est déjà faraté, faraté." Okoloba bêtise boni? Te, kasi tokoloba moto te. Oyo bêtise. Congolais kutu moto aza congélateur te, ma otambwisa au pire mai etangele na nzoto. Moto abongo ata akufi, kokende na morgue te mpo a trop froide. Excusez mpona bagros mots, nayiba ye mwana nga kaya français te, aluka mikolo ake classe te, nayibaki ekaye bon. Moi te naosala bafrançais, c'est trop triberland, des termes, conjonction de la manière, subordination de transformation de coke en cocaïne, c'est trop explosif, un peu de français quand même. Je suis très dégorgé de voir. Doit se faire en français. Eh, mais grave eh, français pesa nzala tala, tika baje korisquer nga biloko. Ekanza nde. Eh, eya langue importée. So bon wana ya mbwengi euta wapi, explication wana? Wana kutu mike, nga azwa baconception akoma comédie na nga neti bokunza pela wana yo profe, ça m'a pris au moins 4 ans mpona silisa yango. Biloko wana tosalisi na biloko betaka wana. Te, baélève bokunza pela bayeba déjà neti siko oyo bato baozela au monde entier, même poto partout baozela, eza play Barcelone dembanaka na Real de Bakongo, mpo bon joueur baza wana neti 11 ya Bakongo komeli bangama tako minzobo abetaka fort. So susu 11 ya Mbandaka, Angala Libolu kilikili, ye mpe aza grand joueur. Angala Libolu kilikili. Yo mpenza wakatange, nazalaka veille na bino, oyo kaka micro empoisonné bino, mosali na bino yango. Eloko te, oke bangala, oke bangala, ompanzi kote. Ah, yoka mpe bino, me ngai eloko tienga mpasi na kobomba te. Lelo nalali te butu mbomba, pongi na pongi. Depuis nabotama na vi na ngai, mbala liboso nalala 17 heures ka alobi nalali 17 heures, ndoto yei nake boîte na ndoto. Moi dépense oyo nasali na ndoto na kibomoto, nakosala yango te. Mela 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 kwiti eyibi nga na boîte, place nakendeki wana, nalali wana ndoto, naloti ndoto nake boîte na dépense, na meli na meli na langwe kola, nalali su na boîte wana, naolota nake kopa chantier, nakiti babrique, nzoka kokitisa babrique ebuka mokongo. Nalobi na pema kovanda, navandi na brique wana, pongi eyibi nga. Kola nalali wana lisusu, naolota nake pa grand frère, ayambi nga kolia komela, nzoka kolia komela ebukaka nde nzoto boye. Navandi na kiti, naotala TV, pongi eyibi nga. Kola nalali wana lisusu, naolota toke match ya loisir, na tie debi, nzoka vétéran babatelaki, coach alobi vanda na pelouse otala match, pongi eyibi nga. Kula nalali wana lisusu, naolota toke auditoire na baninga, napesi baninga tout réponse, sentiment na baninga baotambwisanga likolo, nzoka mopepa likolo ezalaka ne gue, pongi eyibi nga. Kula nalali wana, naolota ndoto mabe, naodéranger mwasi ya FARDC, soda bimimbo akutinga na mwasi neto bani mbangu na soda landa nakiti nzela campus, akateli liboso, abeti lisasi ta na sutuki, naaka na ndoto mbangu, abeti nga sur pasi pana yangi nakwa na libulu, na sutuki, ndoto ekontinue kaka mbangu. Mele oyo baesinga na ndoto wana, namoni mpe nalemba mabele na nga matete yango oyo, nangi nakɔta kaka lemba boye, natuti moto makasi na tolo wana ndoto, abeti nga likofi. Ngai nalobi eza ndoto na nga, na otika ye te. Mais eloko nakamwe, na ndoto na ngunzami, nalokota nzete na bamametre wana na ndoto, batie publicité, nabayaki ndoto yango fort. Isibalata, non, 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 c'est formidable. Non, explication uta wapi? Te, explication c'est quoi? Omoni, si tu aimes quelque chose, mipesa corps et âme. Oui, français mingi, hein. Donc ngai alinga mosala oyo, nandima bainjure na ebandeli. Eza tala, comédie ya lokola musique te. Je suis encore musicien, je fais la musique aussi, mais nakoso te comédie ya buzoba. Ntango bandiki comédien, soki oza motema te, baodécourage yo. Soki oza motema te, baodécourage yo. Bato mosusu bainsulte, kofinga, alongba, badistraction, aose distraire, oboma ntango, ao baboma l'air nyonso wana, toaccepta yango. Mais baoyo bazalaka na kizuba nata machwangele ds, moto ya puissance ya mai oyo na telemi, batikala pembeni na nga. Ah, kizuba esimba, courage, bazala. Mais lelo na bafeti na makambo mpo na oluwe kizuba na teyali panango bate oya na biro, baaudience kilikili, banini banini. Mais bato na nga wana oyo bazalaka na nga kaka kala, bando soutenir nga, lelo bana facilité nyonso. Abengaka kaka verbalement kizuba na feti mo samedi, ata benga vendredi, ça va, mwa mai position na otilo carburant, mutu na nga kota na koti mpe. Mais mutu mosusu na oya te, obandaki akotiola nga, ndima teke esimbi, esimbi ti lelo ds macongele kizuba na tati. Des fois, tu as au poids. Des fois, tu as au poids. Te, nga atikala koleka na bi wana te, ata mokolo moko te. Ouais. Ce sont des confrères, tokutana mpe na bafestival, toseka, tosololaka bien dans les bons mpenza. Tout ce que ça plan. Nga kangam na fongola festival te, moto ya 30. Beta plan. Nabeta pla badémarche, babokonzi apela wana, mona wa biloko ya kala. Nga na nga sembola, omoni nga. Sembola ti. Moi, j'aime la nouveauté, po mikolo soki ebala mwasi na Bakongo, oyoka groupe wa nini Bakongo, mokongo alatisa mwasi alliance na luzito, oyokaka nketo na munu munu kedilange menu nange makwela yandi kemela betu bilamba mposo alati lopete. Me mongala intimida mwasi devant bourgmestre na babokilo, asimbi ya lopete yo na mongo oyo ya mpasi, nazolatisa oyo ebende na kombo anu, nayebi ata moto na makolo te, olata nanu leta azoyoka mokolo na kozwa oyo na mobali, na beti oyo, na bomi yo mpe nakundi yo nga moko. Kizubalata, je suis avec Kizubalata, mes très chers internautes, abonnez-vous massivement. Merci à toutes ces personnes qui nous suivent. Kizu. Mais naza na souci apart matanga makulutu, oncle mibomi. Point. Kande eleki, amibwaki na fleuve, abimi na pompe lelo to bameli ye sur place. Bato mosusu kuta fami baoloba oyo bakunde na bidon, mosusu na kopo. Nalobi non, aza mokolo, bokunde na bassin, makolo libanda. Kizubalata. Mami oloba wana. Kasi yango wana te, omoni ngai na makambo ya kimuta makasi, naza sportif, nasali 8 na de 6, naoloba na tie mai na monoko te. Naza moto ya liboso abuka gratana na école primaire. Professeur akangami ngai, nga na force obuka gratana, yo kobuka gratana na maboko bo ngai nasala yango, comprendre? Po série wana biso tokola, ezalaka motu mundu awanda okota Gombe te. Ta biso tokola, moto anda okota Gombe ezalaka moluba, motu mundu anda okota Gombe te. Amundele. Tika mambo, wasa muluba mundele. Bongo tozomona ata gouvernement na bango te, towelaka 21 heure, mundele te, logique nana moluba mundele. Tika mambo oyo. Nayebi moluba mundele. Mambo politique. Tika mambo oyo. Ntango biso tokola na Gombe, motu mwindu anda okota te, apart moluba, po moluba amundele, moluba motu mwindu te. Tomola 21. Kimia. Muluba koti. Donc tolali, baotraite peuple lokola mwa babebe na bango boye kitoko. Peuple congolais esenga ye boye te, soki bango te, me milimo olala libanda ti lelo mesilanga te, balongolingaki fazer ndabu te. Madame akomi omona mpe 21 heure ye wana oye, obanga cache-nez te, mais obanga nde couvre feu, po bamikolo ezaka bongisa mbango. So 22 heures botele libanda, bongisa mbango. Général Kasongo alobaka yango te, ata moto makolo 22 heures, po liboso tozalokasaka mituka. Talaka mutu me naota mwana permis na place, bakanga lokola mutu me akuti nganga na mutuka, naota mwana 4 ya pine, nga mo naotindika ngo, nalati volant na mutu, montere na mokongo. Kizibalata. Est-ce que que dans le monde ya comédie, on numéro combien? S'il faut classer. S'il faut classer. Na one man show. On show, s'il faut classer. Na one man show, nga aza numéro 0, numéro 1 na nsima na nga. Nga nde na 0, avo banda 1, nga nazala, nga naza apo otangi 1. Plan ya bimisa na monde ya women show. Ezalaka élève bokunza mpela oyo profe kotanga mbandaka na Kinshasa, ezalaka ndenge moko te. Kinshasa so te, classe babengaka registre d'appel, tondimaka na fiere Mabiala présent, Lukombo présent, Mambweni absent. Mais mbandaka bongo te, mongala atangaka na Loma, prof aya na classe lokola motu moko boye, donc lokola champion ko akoti mena bino baélève losako, bokeba, moko ajoka na molangi awa s'apprête bino besa na pele oyo bokaka na libinza lelo elingi être appelé élève bokunza mpela oyo iyo profe bosoko kinzi borumbu e na yali awa e boroma nyama libolo entawo ya ngai yeyo e engulu libodo bolangala aya ite akeye kopepa liziba o wana siko absent. Nakosa te, c'est le mensonge la yekenda ndeko na nga na libala, mwasi aboti lokola famille eza te, nakokoso te. Bon, non. Natika na charge, oyebi te kozongisa CDR moyo mpe ekalaka boni boye. Bona mbwengi wana expression wita wapi, Kizibalata? Boro wana eza inspiration, eza ke basalaki noko nango opération. Basali noko opération, taka babwakeli noko mbasu na gorge. Tokei na hôpital, bapasoli noko mongongo, babimisi gorge, babimisi mbasu. Docteur alingi bando traité noko boye ka urgence l'hôpital. Docteur e docteur atongi noko mongongo mbangu mbangu, abosani gorge libanda. Oh. Oncle abimi boye, nga mpe natake mbala moko. Oncle, nde nini? Nayoka moto abimi changement, nabi e oyo akoma olobaki mopepe. Docteur aya tala begorge ya moto likolo ya mbeto, asali dop nde docteur akweyiseli famille. Docteur moto afiere lokola po te ya mobesu moye na pasola ya te. Si c'est comme ça, amela gorge lokola kisi. Oncle asimi gorge, asimi mai, abwaki mai, abwaki gorge. Place namonaki gorge ya mvi ya mongongo te, ya mvi ya baparti mosusu. Gorge eleki mongongo, eleki baparti clandestin d'un cœur, subordination d'un explosif de poumon. Gorge ekovanda noko wapi? Na luketu. Parce que nde gorge evandi na luketu, maloba mpe na gorge ye wapi? Na luketu. Oncle akote ye olala, tomona moto abimi ye moko, atika boye. Nalobi e oncle alobi ngai natake oncle, tolambelo nini? Mpo sala mikolo ebele olia te. Namonaka oncle baluki, abaluki mbwengi. Nalobi e choix na ye yango wana ebimi par derrière. Kisibalata, non, c'est formidable. Kisibalata, toboyi lelo matanga, bafeti nyonso plutôt Kizubanata. Oyoki bonda bino moni moko buzoba. Te, nayebi ya poison eza makasi. Tokomotinda na bato jalousie te. Lelo baoyo baye kofingisa biso lelo na bashowbiz oyo, imagine mikolo naosala baémission nyonso naose défendre, parce que biso to bato showbiz te. Biso to mibali oyo tobala basi, toza na bango na bandako, tobotisa basi bana. Mais bandeko na biso ya mibali, pourquoi bapesa biso soni ya kobala baninga mibali? Mpe lelo ekomi publié, biso nyonso tokomi lokola humilie mibali. Parce que un artiste, quand on appelle quelqu'un artiste, un artiste a ses façons. Azala mwa bafier, mwa bacharisme, mwa bafaçon na ye. Siko bafaçon na miniti osala yango te, soki kosala yango kabe pd pd. Nga kutu yanga apesa nga kanda, naoleka na pd, nakoma ta P3. Yo bengo pd. Nga. Matanga. Te, babela te. Ntango nakiti mpe na bayanke bacumaki te, bayanke bacumaki parce que bacollègue babe ngai yo mutu maîtrisaka bato na babenganga weka bacomédien te. Yaya weka maîtrisaka bashege nde kizuba te, babe élève comme nanga kizuba nata précisément were take machwangeleti yango te. Dest mutu puissance ya mai ods ods ombo akoka te, puissance elali ya mai. Nga na mongo 100%, moto mpenza ya ba 100 kusu na yango oyo na befale wana. Biso na mboka na biso, tala mindele baya, mindele baya na critique na mboka na biso. Yoka tia, toyeba mindele masuwa ndeni. Moto wana okumba masuwa, ayebi aparke masuwa, amoni oncle na nga akumba bwato, kombo na ye angala libolu kilikili bokila mwinda aza mongo. Mondele ayebisi: "Mais toi, tu te comportes comme un animal." Oncle otala ye: "Oh, ngai nayala animal? Est-ce nga makambo ozoloba wana ezokɔta ngai te? Papa, yaka ata na monoko ya mboka to lingala moko boye ya malonga nasobola na yo." Mundele andi ocritique oncle. Oh, ayebisi oncle: "Tu veux me faire un petit tour dans ton bagnole piton?" Taka abengi bwatu bagnole piton. Oncle mpe akotie na bwatu. Mundele aofinga ye: "Toi, tu es un villageois, tu connais pas la zoologie, hein? Tu connais pas la mathématique." Oncle mpe abete kara, oncle abeti kaka bwatu tono bu. Mundele abandi okita ti oncle abeti nange, akangi bwatu. Mundele abenga ye: "Viens me sauver, viens me sauver." Oncle mpe ayebisi ye nini? "Ya moto oyebi zoologie, oyebi na mathématique, oyebi nangeologie te, zelo ozo dindologie." Bangala baza très lavage, baza batakanda très lavage. Très lavage. Nga kota bafrançais na gafaka te. Nga bele bato babele babetela campus tolo, nga kisuba nata nakoma campus te. Mayele elekaka wa séance ko nabimi illettré de naissance. Ntango naoya campus, bayoki illettré azoya campus. Baprof na baassistant bakalenga na station ya rond point, balobi te: "Yo ya mayele ebele, so okomi na campus obebisa baninga, tangela na rond point." Natangeli na station, bakolenga na station mpe mokolo bakola ngai libabe, mbongo ya siffle eza te. Heureusement, camarade ya oncle aotaki masi na livulu. Ntango akokende azwa transport ya Matete, nde aye na siffle. Parce que imagine feti na siffle arbitre. Nga moko kutu kolo feti akangi nga hors. Bainvité nanga baza bacarton nakoso te, moko kutu aza rouge, amona na so na feti te. Kisibalata nayebi kaka te. Mais mikolo bokeba na bakece, bakece baza koenlever bato. Lobi na mati kece, tokomaka na sous région, chauffeur abloqué bavitre, amati baporte. Nalingi nakanga boye, chauffeur amisi pistolet, komisa bisi pistolet. Moto avandaki nanga na kiti ya nsima, bisi mbeli moye nakanga lisusu eza te. Nalingi bamoniki, nalingi namibwaka, namonaka chauffeur ayebisi nga, asengi moto ya nsima wana mbeli, apasoli pistolet wana katikati, atiango mwamba. Balingi bakata na bango mibale. Alobi: "Non, ngai naza moto ya liboso namonaki pistolet ipaki." Naoloba ya lipa ya munduki te. Yo moko sofani, yo moko baplan yaka ekokoma yango bene. Non, moi je passe souvent mes temps à travailler. Moi, j'aime beaucoup travailler, je travaille chaque jour. Nazala na mokolo na lekisa te sans travail, na travaillaka toujours. Nombre ya plan obeta oyo bango na mutu? Eza ebele mpo na to azala na makambo na parquet, nazali na makambo na parquet. Moto oyo nakangisaki eya foti na nga te. Mpo mikolo so abengi yo na parquet, mema valise mpo kozonga eyebani te. Omonaki ebele baokende, baozonga te. Mpo na nini nakangisi mutu na parquet? Petit wana panzanga sango abetanga na logique, kokotela te, kokotela mpe ye te. Na yo moko mpenza tobundi 0 heure. Eh papa, apanzinga sango, abetinga te, tobundi 0 heure. Ata yo moko akayenga kati naoki pongi, nalala te. Ye kuta kimi na edeke abomi mutu, me nga 7 heure nalamukaki na kekope. Neti lelo nalemba vie de wil ko amiboma. Topekisa ye, bana lemba nyonso aboyi, akoti na ndako nasinga pendant 3 heures du temps. Toyebi ke akufi 3 heures du temps, singa makasi. Ebele. Toyebi te lowe 207 bakatafaki ye avandele ye. Tobuka porte boye, toyokuta midi emiki na luketo. Totuni ye: ah, vede wilko, moto akufa na luketo. Yoka ye meki na kingo, nayoki pema moko. Yo bakala trop, bakala trop, obandi to yebi yo keno. Mogroso yaka ko les blancs yaka te meti. Ah, yaka na te les blancs. Yaka meti me na ndenge mwindu. Mwindu eleki yango koma meti noir. Obosaka na kisi? Nga oui, naza moto ya kisi vraiment, naza moto ya kisi. Namela aspirine presque chaque jour parce que moto ebetaka ngai. Na mpena moto ya kisi, bayibikapo wana nyonso. Molekisi yango sikoyo kosala kamera nanga pamba. Te, ngai naza mpena moto ya kisi, sans blague, naza moto ya kisi. Toza na famille moko, oncle na pharmacie ya monene. Ngambo na ndo oteka na wana, na mpena moto ya kisi oyo kata sola dollar nte na nzoto. Et puis oyo nini ke non, moto bakasi abima awa mibale $200, c'est quoi ça? Omoni bato lokola biso boye, Congolais nde bavaleur na biso te. Ngai na motu moko boye natambolaka boye te, nalokola danger public. Na poto baotyanga na musée, bato baye kotalanga na vacance. Motu mpona mabele kitoni. Kizengi akovivre boye te, kizengi bakangaka ye. Me ngai nakotika-tikanga boye ndeni? Tosini omi libanda 200, soki 5 makofi $100. Kasi bana quartier badéclarer o champion obeta su bato te. Yango na bino na bano gaspiller force nanga pamba te. 2 makofi 1000 francs, 4 makofi 2000, oye na 15 000, na bomi yo sur place. Nga abete dingwe, osala bajete nde temino. Nga abete dingwe liboso ya lupango na ye, mosika te. Edingwe pene atelemi boye na ye, na beti ye matola 3000, apenga 2000, natikeli 1000 francs na kenga. Lai ekenda babelge depuis bazonga, balobaki baya soki tiasa te lai. Oyi politique mingi. Nga tika ntango naomona bamoto na bamituka kosala fierté, mpo nga mpe na chauffeur mécanicien. Nga kuna chauffeur ya moto te, mutuka te. Nga so na chauffeur oyo madeso te, elali folia. Donc na chauffeur ya biloko, mécanicien, mpo na mekaka mongwa, nayeba soki ekomi ngai to te. Qu'est-ce qui se passe? Non, qu'est-ce qui se passe? Hein? Bah, c'est pour ça que tu as Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se corner? Qu'est-ce qui se coup franc? Qu'est-ce qui se hors-jeu? Donc c'est trop tiberlante. Po français bien na nzoto yalanga ba étranger moi nde matika mapeka. Ebe na nzoto. On est. Parce que ndo abogar be so on elongi te. Oh. Natuni ya question. Merci. Nga mpe na jusqu'au relève ya journaliste. Mbote bandeko balandi sango. Tozali na bacommuniqué misato ya kopesa bino, boyeba yango. Lelo motuka moko ya monene ebandaki kokende na nzela ya Congo Centrale, ebeti tono tono na suka ebeti base mpe toyei kosutuka boye plateau. Ezalaki na 10 saki ya fufu, kasi eloko ekamwisi bato, 6 saki ya fufu ekufaki sur place, 4 ebandaki nanu kopema. Tokendaki na hôpital na nkombo ya machine, esimbaki te, molimo nango ezongaki na monoko mokolo ya lobi. Kasi boyeba yango, tata moko ya aveugle na suya komela ti ya miliki, azwaki savon poussière, amélangeaki na sukali na miliki oyo azali koleka libumu, azosumbobe fulufulu. Mais boyeba yango, avant napesa communiqué oyo ezali ya nécrologique, nasengi motu to azolanda nga 50 ans de silence mpo to ignore mémoire ya moto akufi. Naleli yango fort. Bamboka te bala na bavrai panique, nasepeli na panique na yo. Mboka te ayebi panique. Ah, ta mboka te ndenge apanikaka koleka kinois. Mboka te ayebi panique, omoni nde apanike. Opanike. Sofingi. Eyi mboka te elakisi nini? Mboka tie, mboka tie. Donc ça veut dire que mboka toyebi koyofingi mboka tie. Mboka tie, oyebi sikoyo, tuna sikoyo bino noyeba makambo te. Yo lobaka mboka tie, oyebi mboka tie elakisi nini? Mboka tie, oyoka bien, mboka tie, mboka tie. Donc mboka atie, donc ye ndenge aza boye, aza moto atie mboka, yango babenga ye mboka atie. Kasi ntango babenga moto villageois, eza moto aza na mboka bisengo te, villageois. Donc mboka moko ya bisengo, villageois, villageois asekaka kaka villageois. Communiqué nécrologique. Tokofeli bango moto malamu. Mpona nini bato malamu bakomelaka te? Tolala na badetail. Émission na biso ezalaki bongo. Ndeko na biso Pondu asili kosala accident na boulevard monene na nkombo Eboka. Batuti ye na nkombo ya mutuka, na nkombo motu te. Kasi boyeba yango, bachef de famille na bango oyo baposilaki baza lokola bakonzi ya mboka oyo, honorable Ndembi, honorable Solo mpe honorable Aubergine mpe premier ministre ya likaba Baboa na gouverneur Makwala, général Pilipili akozala wana. Kasi boyeba yango, musicien akobetela biso musique ekozala ndeko Mbabula, akozala accompagné na orchestre na ye na nkombo Makala. Kasi boyeba yango, programme matanga ezali boye: ekoma lobi, ekolelama na tero. Toyebi na nkombo Mesa, bakabali mama na famille. Ndeko Mafuta asali mpe Mbeli bakozala wana. Ndeko Lutu atikali nsima te, parce que ye nde moto aka kobeta fanfare butu mobimba. Programme ezali boye: ebemela biso ezalaki na morgue ya Libumu, elelamaki na cercueil ya Nzungu, mpe bokundama ekosalama na wese mokolo ya lobi. Bandimi bakoloba merci, je vous link. C'était Bachwangele. Comment comment Bachwangele? Te, ngai Machwangele, Machwangele tegala Fumu Kimbangu. Fumu Kimbangu Machwangele. Ntango nakende kozwa mpena bénédiction na ngai ya liboso na mai ya Nkamba, nde apesanga komba Machwangele, ndo ya papa Simo Kimbangu. Voilà. Oui, sasa mai. Ozo répéter presque mai trop, hein. Mais ds eza oyo esimbi ngai, ds bango to bayebi, bameka bayebi te. So bango bayeba esika batelema te, ngai nayebi, nagangaka, nasiamaka mpo nayebi esika natelemi. Telema. Natelemi na puissance na ngai eza ya mai. Ngai na ds mai ekozala molai na yo ntina se osala ata 2 minutes, okoka te. Bosco place biso okota bafond wana, fo zala. Ozala vérité, hein. Ah, mais nalobaka nanga vérité na mongo. Naza mongo, je suis pas na mutakisi te. Moi, je suis chef coutumier. Nga koko na nga tikelanga pouvoir, je suis chef coutumier. Bo omona te, mais ya pouvoir ko néglige yango te na place ekende pa mwana ya nani, mwana ya nani. Nga na récupéra biloko ya koko na nga, je suis chef coutumier. Navai na Kini, me namona mboka charge. Navai na Kini, me nalandela mboka koto. Talaka mbwa moko tokufa na accident na mboka na biso, esali mpasi. Aotambola vitesse bwa tutene na ngombe sur place. Ils sont presque à la fin de cette émission. Alors, on fait bonus, hein? Ngai mot de la fin elaka te. Mabanga nabwakaka Glodi ndenge mwasi Nzambe, nakobwaka Fiston Mapui mikolo mituka neti na filme. Bongo ye moko Didi Yamba, easy solution, transfert le plus facile net na filme Belge Kisoka Chitedo Kamsa Schengen, le padre, l'homme. Beta plan moko ya suka. Ditondele neti na filme. Plan moko ya suka okabola. Nabeta plan moko ya suka, liboko mpe aplan nabeti, kasi osepeli. Tika biloko wana. Naloba na yo. Mais elo etianga mpasi na bomba te, elo etianga mpasi na bomba te. États-Unis, France, Congo ekokani te. Bolingo États-Unis, mpo ani mundele akoyeba valeur na nyonso, mais Congolais oyeba yango te. Mwasi na mobali na États-Unis, so bangi balala, omona mobali alaka mwasi na anglais na tendresse oka pena my baby as you w w shamaiken. Wana elakisi bolingo ematinga ntina motema, mpo motema na anglais babenga yango shamaiken. Wana omona mwasi mpo alaki mobali na anglais as you kendi de mitendo mde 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 tui mde mde nezoba papa bana nanga mde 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 papa bana nanga tene de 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 okobalanga tuku. Bolinga France, balakanga na français okaka mobali olaka mwasi na tendresse. Là où j'avais compris que monsieur Fidèle, c'est un Français. Voilà. Mon amour, chéri, mère de mes enfants, sans toi ma vie n'a pas de sens. Je t'aime et je t'aimerai. Tu resteras dans mon cœur. Au moins, moi, c'est pas que Sengo, à la qui mobile en français. Toi aussi, ton âme repose en paix. Abomier na love, il a barré lui l'envers des conjonctions de la manière tondeuse. Voilà. Bolingo bachinois, ngai nalokasi bachinois bamakasi na bitumba, me aleki bakongolais na love. Omona mambala olaka mwasi ciao igonana mono korona ngrendu grika na mono ndanja nchi wana bwaka masi yokono nano kona chine kongo kanga na cho cha cho ya mwana nguba cho. Me bolingo ya Congo, Saint Andres, mwasi atala Nigeria na aire na ye, papa clôture na film ya bassassin. Soki otala, papa oyeba te nani assassin na kati ya ndako, mwasi to bana, nani abaluki rebelle, ye mona te. Bolingo ya bafrançais, bolingo ya français, balakani bakoti chéri, mon amour, dors bien, ah, je t'aime. Ya pa biso te, ya Wili akota chambre 18 heures, 22 heures ya Clarisse akufeli Nigeria. Wili amusaka mutu, Clarisse mboka ya bien te, kanga TV, tia libulu, tia libanga place mapuku bakotaka, kota mpo na osubaka na kati ya chambre. On a fini, maîtresse. Qu'est-ce qu'on a? J'ai clôturé mon émission. Ah, on a fini, on a fini, ah, on a fini. C'était tu anglais qu'on avait réussi cette très belle chaîne Concept. On a fini. T'es là, si, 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 si. On va c'est très bien, c'est bien, comme. Te, merci, merci vraiment, merci te, nasepeli, merci. Contact rapidement. Te, contact na miniti oyo moyen napesa eza te, mpo manager na bavocat bango nde bitu baza na barelief bureau, ngai surtout. Ah, voilà. Je n'ai aucun numéro. Vraiment très bien organisé. Voilà, c'était. Kizubara avec cette très belle chaîne Concept Out. Si vous avez aimé cette émission, tenez à Omoni nde abengi en pleine émission. Allo, ah Blaise, na regrette okufi, oyebisi nga te. Ata yo moko nayoka songa matanga ne pa bato mosusu wana morgue. Totemi libanda, ozwa mpepe kure ekei. Ça va, katanga mona okapele yo. Allo, Jimmy abengi, azosilika. Frank alobi asalaki accident na ba 8 heures, akufa depuis 9 heures. Ti sikoyo azomona famille te. Alobi asekwa na ye. Merci, buka sim, kata réseau na orapele yo. Merci. On avait réussi. Kata, kata, kata.